Malheureusement, ça compte à la conjurer à vous semblez dans le col dans le pour difficile, modifier ce peuple. Le métier de nous convaincre de génération en génération. Malheureusement, au centre de la comptable, ça va mieux, c'est qu'on les camé, nous allons continuer à connaître ceux qui vont collaborer avec les colons. C'est quand ils pas collaborer et après, nous disons quand ils sont ils ont l'inspiration, vous n'êtes pas une Dieu. Car la Bible me dit toute inspiration vient de toi, Seigneur le Seigneur. Ils étaient inspirés de ta part, Seigneur, qu'ils ont parlé aussi de ta part, Seigneur le Seigneur. Laisse ce moment que ta servante soit inspirée par toi. On veut qu'il parle à ton nom, Seigneur le Seigneur. Qu'il soit un témoignage vivant, Seigneur le Seigneur, qui va témoigner, Seigneur le Seigneur, de la recommandation que tu lui as faite, Seigneur le Seigneur. Que tu as dit dans ta parole, allez dans les mondes entiers, prêche-les, Père Céleste. Et voici ta servante qui veut bien accomplir ta recommandation. J'appelle le Saint-Esprit qui vient à son assistance, qui soit accompagné de ta puissance, qui soit au loin de ta puissance, de ta force, afin que toute parole qui sortira de sa bouche, Père Céleste, apporte les effets au nom de Jésus. Sois béni parce que tu es merveilleux. Sois béni parce que tu es l'unique vrai Dieu, Seigneur le Seigneur. Toi qui veux nous parler cet après-midi. Toi qui veux que nous disposons nos cœurs. Père, nous sommes venus les mains vides, les assiettes vides. Et Père, nous voulons que tu remplisses nos assiettes. Que nous ne rentrons pas chez nous avec des assiettes vides. Les mains produits, mes Père. Que nous rentrons chez nous avec ce qui vient de toi, Père Céleste. Bénis ta parole. Bénis ta parole parce que la Bible nous dit au commencement était la parole. La parole était avec Dieu, la parole fut Dieu. Et cette parole, lorsqu'elle a été prononcée, elle s'est accomplie. Amen. Sois béni à jamais, mon Dieu, mon roi. Tu es l'unique vrai Dieu, Seigneur le Seigneur, gloire à toi. Merci pour tous ces moments merveilleux. Père, épargne les pensées ailleurs, la distraction, l'esprit de sommeil, soit écarté de nous au nom de Jésus. Tout esprit de distraction loin de nous. Mais Père, ramène-nous vers toi, en fait que nous écoutons ici, dit l'Éternel. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Aussi que tous les saints disent Amen. Amen, amen, amen. Nous appelons la servante de ma Brigitte. Que le Seigneur te bénisse. Amen. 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 Ya solo bisika bana nzambe bazalaka esimwe zalaka. Amen. Parce que Yesu azali katikati na biso. Amen. Bien-aimé, Yesu azalaka tango nyonso na biso. Yango monete tango nyonso totelemaka tolembaka te. Ata mibale ata misato me lokola toyebe te ye aza kati na biso. Azopesa biso kaka makasi. Amen. Yango to décourageaka te na mosala ya Nzambe. Vraiment natondaka Nzambe mingi na grâce ya sali biso. Amen. Parce que bien aimé, ezali grâce. Komona ete mutu alamuki na tongo azoyebaka no lelo eza mokolo ya Nzambe. Alléluia. Eza grâce. Parce que ebele bayibi yango te, ebele babosana. Que non, mokolo oyo eza ya nkolo. Ne bateyaki biso la fois passée ndenge Bible eza kotalisa biso te. Nzambe alingi bato ba reconnaître mokolo oyo ye ya kopema. Mokolo wana oyo bato esengeli basanganaka mpona kokumisa Nzambe. Ko remercier quand même Nzambe kotala nini oyo Nzambe asali katikati na bomoi na biso. Amen. Amen. Dele me combattre ma semaine mobimba soki Nzambe te. Makambo moneleki durant toute la semaine. Makambo ya ndenge na ndenge. Kasi Nzambe na bolingo na ye na mawa na ye ayokeli biso mawa. Apesi biso pema. Yango monete mokolo wana oyo apema lobete za mokolo na ngai. Bokumisaka ngai. Natikeli bino mikolo 6. Bosala.
sala ndenge olingi parce que eza mokolo na yo mais oyo nzambe toreserve yango kaka mpo na ye abete tokumisa ye toreconnaître quand même babienfait oyo asaleli biso yango apesaki importance na mokolo wana ete esengeli tokumisaka ye tosanganaka mpona kokumisa ye amen asi toza kaka na teme na biso balobeli biso na deux fois oyo paster alebisaki biso na ntina ya mibeko zomi parce que mibeko wana nkolo alingaki ete bana na ye batambolaka selo mibeko na ye mpo bapengwa te mpo soki nzambe atiaki mibeko te ndenge nini bato bakokomprendre ke likambo nasali eza mabe to oyo eza malamu mais partir ya mibeko yango ezosala ete moto abana koyeba ke eloko bosoki nasali nzambe akosepela halleluya eloko soki nasali nzambe akosepela nango te yango mona ete nkolo alingaki atia balwa mpo libota wana bareconnaître ke non nzambe oyo tozosambela aza un dieu saint alingi te tosala n'importe quoi alingi totambola selo baprincipe na ye selo balwa oyo apesi biso yango mona ete atikaki bango te apesaki bango mibeko wana mpo batambolaka na yango alobi ete mibeko wana kutu bakoki kobosana yango te abete bokoma yango meme na bapoto ya bandako baporte ya bandako na bino bana na bino mpe bayebaka yango bayebaka te oyo eza makambo nzambe asalaka te na biso ndenge nini tokoki kotambola toyeba kotosa nzambe mposa na nzambe apesi mibeko mpo te bana na ye biso bana na ye toyeba kotosaka ye yango mona ete lelo nzambe asali biso ngolu toye kokumisa nzambe tokoti kati na ndako na parce que eza recommandation na ye abete botosa mokolo wana eza mokolo na ngai ya kopema bible elobi kutu te na ntango wana ya kala apekisaki meme bana ya israeli mutu moko te asala mosala na ye me ndenge bayebisaki biso fois passe pa ya papa lelo soki tolobi dimanche moto akosimba eloko ta me paster bokamoni nazolobi dimanche nasala te bochef alobi naka esala yo olobi o te bible elobi tosala te etokende kaka kokomisa nzambe halleluya mais totia nzambe en première disposition halleluya nazosala na ngambe nayebi eza mokolo ya nkolo halleluya eza mokolo ya kokumisa nzambe eza mokolo ya kozala vraiment na présence ya nzambe kotala bolamu nzambe asali nga nasali eloko te me nzambe abateli ngai apesi nga makasi apesi nga pema apesi nga bomoyo mpona nini tena bana kosakrifie mokolo wana mpona nzambe kopesa ye nzambe merci koremercie ye na babienfe tala ndenge asali mokili asali makambo nyonso toza na koposa nyonso wana eza bolamu na nzambe yango alingaki atia mibeko mpo te bana ne batambolaka na yango kasi lelo tokolobela nini toza kaka na kati na 10 commandement toza na exode 20:15 pabajo na verset 15 wana ndenge nini bible elobi parce que batotalaki déjà kobanda na premier verset lelo toza na 15e verset ti na 17e verset mais tokotanga nano na verset nango 15 bible elobi nini exode 15:20 Exode 20, 15. Exode 20, 15. Tu les déroberas point. Amen. Bible elobi kaka makambo likambo moko awa tokoki koyiba te. Amen. Amen. Est-ce que bana nzambe bazalia? Betela nzambe maboko makasi. Nkolo atalisaki bana Israel ete bokoki koyiba te. Amen. Koyiba te eza mobeko oyo nzambe atiaki. Atiango kaka pona bango te. Mais pona biso oyo nyonso toza bana ya nzambe descendance ya Abraham nkolo apekisaki na descendance leke bino bokoki koyiba te tokoki kokende koyiba te ntango nayibi nazoyebake nasali deja lisumu epai na nzambe amen mais soki tokei na mosika tozotala nzambe alingaki alakisa bana israel bacomprendre na ndenge nini bazalaki koyiba nzambe atalisaki bango na likambo ya kokabela nzambe. Alléluia. Bien aimé, koyiba eza na basensi ebele. Koyiba ya normal, ozwi eloko ya moto bombi, oyibi pe.
Amen. Nzambe alobi tokoki kosala ngo te. Tozoyiba mpe Nzambe na ndenge ya makambo. Kuna na Malachi 3:6 tina 12 soki totali. Nzambe alingaki alakisa bango lolenge nini bana Israeli bazalaki koyiba epai na Nzambe. Biloko oyo Nzambe azopesa bango. Bozwi oyo Nzambe azopesa bango. Me bazokoka kozongisa te eteni ya zombe epai na Nzambe. Na pande biloko bango bazozwa. Tona bamongo na bango na biloko na bango na misolo na bango. Posa na Nzambe ezalaki ete tango bango bazwi bakamata pe mwa ndambo bakende kozongisa epai na ye. Na sini ya korekonetre ke non Nzambe yo moto opesaki ngai tala ndambo ya eteni nga na meme mpona yo. Mais eloko wana ezalaki très difficile. Yango Bible eza koloba ete Nzambe aza kotalisa bango ete boza kokosa ngai Nzambe. Nga Nzambe nazopambola na ngai bino. Nazosala na nga malamu mpo bino bozala na bozwi. Bozala na baor, badiama, biloko nyonso. Biloko nyonso kozosenga ngai Nzambe nazopesa. Banyama na bino ezali. Bazamba ezobota. Me eloko nini bozomemela ngai Nzambe. Na oyo nyonso Nzambe azopesa bango. Bazokoka kolongola te mwa ndambu ya mukie. Bakende nango ekopresente pa ina Nzambe te nkolo. Na bilanga oyo pesaki ngai. Musala oyo nyonso nasalaki. Na biloko nazwaki. Na disaki onga nazwaki. Tala saki moko yango oyo mpona yo. Ezalaki difficile. Yango kola ke kolobela bango te na point oyo bino bozokoka kokabela ngai te. Bozokoka kokosa ngai na makambo na bino. Biloko ngai moko Nzambe na pesi bino me po bolongola mwa ndambo bopesa epai na Nzambe eza difficile. Amen. Amen. Dans la place nkola bandaki kolobela bango. Lelo mpe baloba wana ye mpona biso. Tango biso tozali kopesa Nzambe eteni ya zomi te. Bible elobi ete kati na mibeko ya zomi ya nkolo eza deja lisumu. Parce que tozoyiba Nzambe. Moyo biso moto basa biloko na ngai ngapoko na bimaki na salaki ndenge nini na mbemela monza. Te Nzambe mutapesaki yo. Hallelujah. Amen. Nzambe apesi yo alingi biloko wana ezala ebele mpona nini yo reconnaître ye quand même. Olobaka Nzambe quand même na memi mwa ndambo. Mais sika wana eza difficile. Et pourquoi eza difficile? Diable akanga mitema na biso. Ndenge pe akangaki ya bango. Parce que ayebaki bénédiction evandi katikati na sika wana. Ayebaki ete kati na kokabela Nzambe eza pe mapambo evandi wana. Bapromese mingi ya Nzambe evandi kati na sika wana. Hallelujah. Yango omoni ete akanga yo biso mitema. Akanga. Amoni pe 100,000. Napesa tena. Na 100,000 opesa bongo. 10,000. Polo kuna 10,000 wana. Mais faut ça la mutini. Amen. Ozwi 100,000. Chikola baka non. Oche bena 10,000 pena na enveloppe yango na 10,000 Nzambe. Il faut ça la mwana Nzambe. Hallelujah. Il faut que la mwana ya Nzambe. Surtout na mikolo. Mbongo ekomi passe. Ozotala kuna famille. Ndako kuna ebuka na 10,000 wana kuna toka na kwenda. Amen. Hallelujah. Bekela Nzambe mapoko. Bien aimé ça passe. Diable ayebi. Même ça ero kaka oyo. Nazwi ça ero le Seigneur. Na ça ero oyo nazwi na lobuli di ero ya Nzambe. Ça passe. Satan ayebi. Pour habiter bana na Nzambe, soki bameki ko comprendre secret oyo evandi katikati na oyo esika bakozala beni. Yango alobi acheka ka molimo moyibi. Hallelujah. Mutazo comprendre te ka yibaka. Hallelujah. Tozo zwaka ka salaire na biso ko sali ba programme na biso, mais to bosa ni Nzambe. Ndeko moko alobaka mokolo mosusu abi, ye ntango bandaki kokola, abandaki comprendre loko wana te. Noko na bango bandaki kosala ndenge nini. Soki azwi salaire, avant ya nango na ndako, liboso alongoli 10,000 na ye, oyo kotikala ye nango pa mama. Ndenge nini noko asala kabongo. Kaka soki azwi mbongo na ye kaka, ngai nakosala programme te, avant na sala programme, liboso na longoli 10,000 na nga. Noko wana akomprenake esika wana mapambo lini ezokuta. Nzambe mutazo pesa ye makasi. Ale mukona to
akende kosala nzambe moto azolamusa ye nzambe mpe moto azopermettre ke ye asalaka sikoyo ntango ye azwi abi te nakoki kobosana nzambe te avant mama na bana asala baprogramme liboso ye alongoli dimi na ye soki azwaki $200 alongoli $20 atie na vera abi oyo ya nzambe mama mbongo yango sala programme soki tokolia tina suka sanza yo moto oyebi me oyo ngai sina longoli mpona nzambe na ngai amen yango tie na komprenake no bato oyo bakozala beni mpo bazala beni te nakangi mitema na bango tozwi mbongo tobandi kosala baprogramme me tobosani motu oyo azopesa biso makasi halleluya parce que bible eza koloba ete ye nde moto apesaka soki tozozwa ezowuta epai na biso te ezowuta epai na nzambe yoka proverbe elobi nini papa bajo proverbe 11 Proverbe 11, 25. Après autant, 3, 9 à 10. Ni parler ça. Proverbe 11, 25. Je lis au nom de Jésus-Christ. L'âme bienfaisante sera rassasiée, et celui qui arrose sera lui-même arrosé. Amen. L'âme bienfaisante sera rassasiée, et celui qui arrose sera lui-même arrosé. Moto oyo akabaka ye mpe bakokabelaka ye oyo apesaka bato mai ya komela ye mpe bakopesa ye toke na 3 proverbe kaka 3 9 à 10. Proverbe 3, 9 à 10. Je dis au nom de Jésus. Honore l'Éternel avec tes biens et avec tes prémices de tout ton revenu. Alors tes prémices seront remplies d'abondance et tes cuves regorgeront de mou. Kumisa nzambe na biloko na yo nyonso memela ye bambuma ya liboso ya bilanga na yo boye bandako na yo oyo ebombamelaka biloko ekotonda na mbuma ya ble mpe biloko na yo ekotonda ya vino ya sika. Amen. Bible eza kotalisa biso conseil oyo proverbe eza kopesa biso eloko ya liboso alobi ntango moto azopesa. Halleluya. Omoni ntango azopesa po kokanisa te ezokende mpango. Halleluya. Yo pesa na motema moko nzambe bible elobi otatalaka mitema akozongisela yo parce que ayebi motema ya motu wana ezalaka toujours na posa ya kokaba. Abi te motu azokaba abi motu wana bakobana mpe kokabela ye. Halleluya. Yo kabi nzambe azotala ye lokola akabaka ye mpe fo babadokabela ye mpo akabaka mingi. Halleluya. Halleluya. Yango alobi ete komisa nzambe na biloko oyo ye azopesa yo abi na ndako na yo eloko ekozangaka te parce que nzambe moto azopesa yo. Halleluya. Apesi yo mpo ezala ya yo moko te ntango apesi yo kanisela nzambe wana. Amen. Ntango apesi yo kanisela baoyo bazangi ozomona sekre wana me bato ebele tokomprenaka eloko oyo te biso mosala na biso kaka koyiba nzambe apesi biso tomoni yango eza lokola ya biso moko te tokanisaka nzambe oyo apesi biso yango. Amen. Yango bible eza koloba na biso ete toyibaka te. Halleluya. Halleluya. Bana ya nzambe toyiba te ntango toza koyiba tozomema lisumu nakanisi tokomprendre essence ya koyiba lolenge nini toza koyiba toyiba te soki toyibi tosali lisumu na verset 16 17 alobi nini 17 non 16 Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Alléluia. Kokosela moninga makambo te eza mibeko oyo nkolo alobi
moninga likambo te. Kokosela moninga na yo likambo te. Oyebi réputation basombaka te. Tango ngai nake koloba mabe ya moninga na ngai, ebi te mutu wana nasali ye mpasi. Na likambo oyo ayebi te, na likambo oyo aza innocent. Mais yo okei oke koloba oyebi ente asalaki boye azongisaki boye. Bible elikomi na likolo nzambe azomona ki okoseli mutu makambo. Yango na proverbe kuna 25:18 alobi ete mutu oyo akoseli mutu likambo eza lokola ke kotuba mutu mbeli na mokongo. Haleluya. Oyebi soki batubi yo mbeli na mokongo ndenge esalaka pasi. Eza lokola mutu bapesi bakoseli likambo. Oyebi te otambolaka na yo nzoko oza na kilo moko na mokongo. Basi bakosela yo kabakata likambo oyo mutu wana kuta aza innocent. Bongo mokolo mutu wana koyoka ngo ekosala ye pasi ndenge nini. Potango batu basi bayoka deja likambo bakosela ye boye. Mutu wana tambolaka aza innocent. Nzoka aza na charge moko na mokongo elandaka ye. Baza innocent. Yango Bible eza koloba ete ntango tosali likambo ndenge wana eza lokola oke kokotisa mutu flèche na mokongo. Hallelujah. Amen. Makomi eza kotalisa biso fo toyeba kobatela libebo. Soki tolingi koloba tourner la langue pendant 7 fois na yeba eloko nazoloba ya solo to ya lokuta ya malamu to ya mabe. Soki nakoseli mutu likambo nasali lisumu, alors c'est mieux naloba na ngai te. Amen. Malamu kutu naloba na ngai te ke naloba likambo moko ezali faux témoignage mpona moninga. Hallelujah. Ba faux témoignage ezali kati na mibeko yango. Adi tosala yango te. Soki tosali yango ezali ya mabe. Toza kokitaka. Na verset 20 nango alobi ni 18 17 elobi boye kolula eloko ya moninga te. Hallelujah. Amen. Tala biloko mutu ya baza kotalisa biso. Koyiba te, kokosela moninga likambo te, pe kolula te. Amen. Envie. Envie. Na bana ya Nzambe. Envie. Na basali ya Nzambe. Envie. Na batu oyo baza peuple ya Nzambe, peuple oyo ezali mise à part. Nzoka nkolo ayeba kete libota oyo esengeli batambola na mibeko na ngai. Botozala batu ya kolula te. Nzambe apekisaki na bana eza bolulaka te. Parce que mutu azali kokende kolula, mutu na sali lisu. Amen. Parce que eza na vie otozana kuna sena tamu. Tellement batu balingi azala na biloko nyonso, alingi komona eloko te. Eloko nyonso komona soki ezalaki ya ngai. Ye pena na eloko wana te. Kolula te. Tango moninga azwi eloko ya malamu Nzambe merci. Merci ningo pamboli. Merci ningo pesi esongolo. Merci ningo pamboli na bana. Merci pour musala oyo azosala. Mais mutu azokende kolula. Obi tango mutu azokende kolula esprit ya mabe eyaka na kati. Kuna kuta lobi te kolula meme mwasi ta mobali ya bana. Kolula te. Kumisaka kande Nzambe. Oyo nyonso oyo moni ya malamu. Soit élévation ya moninga kumisaka ka Nzambe. Kozala na envie te. Parce que soko tie envie ekotinda yo kende koboma. Soko tie envie ekotinda yo bana kosala mabe. Parce que envie tango akoya abandi ko akomona. Asoko milakisa. Même mutona azoko milakisa na yete. Et pourquoi tu yoses à la simana no Nzambe merci de sali. Nzambe merci de pesi. Nzambe merci de pamboli. Nzambe merci de tomboli. Metango posa ya mabe ya bandi bolula. Ozala ta mutema malamu. Comme na mutema ya mabe. Nzambe apekisaki ya na bana Israël. Ndenge pe lelo Nzambe aza kopekisa biso. Biloko oyo koki kozala na biso te. Toyeba kotamaka makomi oyo, to comprendre que les 10 commandements oyo est très important katikati na biso bana na Nzambe. Parce que soki mebeko oyo ezate, tokoyeba
tosali lisumu bino me Yesu nzambe azokotala biso na kati ya mitema baposa ya ndenge nini tozozala nango ovandi obimi na yo te me ozokoanvie Bible elobi yango eza lisumu mpo nzambe azotala na kati na biso toza kobima deja katikati na makomi alobi ke tozomema deja ngambo parceke tozolula katikati na mitema na biso na maloba ebimi te me na intérieurement deja tosi tomemi deja lisumu kasi nkola talisi biso ete tozala na lolenge wana te makambo wana ekoki na biso bana ya nzambe te parceke biso toza na posa togarde relation na biso na nzambe alors po togarde relation na biso na nzambe ezosenga totambola kaka selo baprincipe oyo yango monaki ke nzambe alingaki ete Israeli batambola kaka selo baprincipe na ye alingaki ete relation na ye na bana na ye ezala toujours ya malamu parceke kozanga mibeko relation ekokaki kozala te ndenge nini bakozala na relation na nzambe soki bato bazotambola te selo baprincipe ya nzambe parceke nzambe alingi tosala makambo ya malamu yango amonaki ete non mpona bongisa bana oyo esengeli natiela bango mibeko parceke ngai nzambe naza 3 fois saint nazali mosantu nalingi basumuki te nalingi bato babunga te nalingi bato batambola katikati na masumu te bato basala makambo ekosepelisa ngai te me batambola na oyo basala oyo ekosepelisa ngai alors mpo tosepelisa nzambe nzambe alingaki ete mibeko na ye ezala mpo ekoka kosunga biso amen eske toza wana tobeteli nzambe maboko totangi na kokanda na Romains 7 Romains 7 elobi nini Romains chapitre 7 7. Je lis au nom du Fils. Romains chapitre 7, verset 7. Romains 7. Je lis au nom de Jésus. Que dirons-nous donc? La loi est-elle péché? Loin de là. Mais je n'ai commis le péché qui est par la loi, car je n'aurais pas commis la convoitise, ni la loi, ni tu ne convoiteras point. Amen. Amen. Bongo toloba nini? Mibeko ya Moïse ekomi nde masumu ata mokete. Kasi toyaki koyeba masumu kaka pona mibeko pamba te mibeko epekisaka kolula eloko ya moninga te soki bongo te mbele tokokaki koyeba te ke kolula ezali mabe. Amen. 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 Omoni mibeko musala na yango parce que soki mibeko ezalaki te haleluya ani mibeko ya Moïse toloba nini mpona mibeko wana ya Moïse parce que soki mibeko ezalaki te ndenge nini tokoki koyeba ete likambo tozosala eza mabe sa mibeko beleme tokokaki koyeba yango te Bible eza kotalisa biso toma Paul aza kotalisa likambo sa mibeko tokoki koyeba te ndenge nini likambo nasali eza masumu nakoki koyiba nakoki kolula nakoki kofinga tata na mama nakoki kokumisa nanga bikeko mais à partir ya mibeko eza kopesa biso interdiction yango alobi awa te soki mibeko ezala te eske nakokaki koyeba ete soki naluli Naomi asali lisumu nakoyeba ngo te mpona aza na ngai nyora nayebi te donc nakokolula na ngai naluli Naomi naluli ndako naluli eloko boye naluli eloko boye nazosala ngo mpona yebi te
Mais à partir de mibeko nde toyaki koyeba makambo wana nyonso nakoki kolula te nakoki kolula ndako moninga te nakoki kolula bana ya moninga te nakoki kolula elevation ya moninga te nakokumisa nde nzambe ntango nzambe asaleli moninga malamu nakokumisa nzambe o seigneur natondi na oyo osali me kolula te parce que kolula ezoya na makambo ya mabe ndenge tokuti koloba nkolo alobi ete tolula te kumisa nde nzambe kasi kolula te yango nde na nzela ya mibeko toye koyeba makambo wana nyonso me eloko nini nkolo aza kotalisa biso na mibeko oyo nyonso zoni nkolo atalisaki bana Israele to nkolo aza kotalisa biso na mibeko oyo nyonso okoki kozala na nzambe mosusu te liboso na ngai kofukamela ye te okotanga kombo ya nzambe pamba te kanisaka nzambe na yo tosa tata na mama na yo kosala kindumba te koyiba te kokosela moto makambo te kolula te na mibeko wana nyonso ntango nkolo Yesu aye eloko nini aye kotalisa biso katikati na mibeko bayuda bayebaki mibeko oyo ndenge papa alobaki yango la fois passée bajuifi bayebaki mibeko oyo ya Moïse très bien bazalaki kosalela yango moto akoki kokosa ye te moto akoki kokosa ye te na likambo oyo Bible elobi ete nkolo kuta asali likambo ya malamu na mokolo ya yenga balobi te lelo eza mokolo na nkolo lelo ezali mokolo ya saba okokosala likambo oyo te bayebaki makambo wana très bien bayebaki mibeko ya Moïse bien ebite lelo lokola ezali mokolo ya saba jamais moto akoki kobika Yesu alobi mokolo ya saba toboyi te mpe moto aza na pasi totika ye omela na pasi akufa na ye po eza mokolo ya saba. Alléluia. Yango nkolo alingaki ya éclaircir bango tina ya mibeko yango lolenge nzambe alingeli ndenge tokoki kotambola katikati na mibeko oyo ani boyebi na bino yango mibeko nyonso ya Moïse eza malamu eloko moko te ya mabe eza wana esengeli totosa yango me yoka alobi nini na Mark tozwi na mokanda Mark pa bato Mark 12 Marc 12, verset 28. Marc 12, 28. 28, c'était à 34. 28 à 34. Marc 12, 28 à 34. Un des scribes qui les avait entendus discuter, sachant que Jésus avait bien répondu au Seigneur, s'approcha et lui demanda que le premier de tous les commandements. Jésus lui répondit, voici le premier. Écoute, Israël, le Seigneur de notre Dieu est l'unique Seigneur. 2, 30. Et tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toutes tes pensées et de toute ta force. 31. Voici le second. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Il n'y a pas d'autre commandement plus grand que cela. 32. Le scribe lui dit, bien maître, tu as dit avec vérité que Dieu est unique et qu'il n'y en a point d'autre que lui et qu'il l'aimait de tout son cœur. Il aimait de tout son cœur, de toute sa pensée, de toute son âme et de toute sa force, et aimer son prochain comme soi-même, c'est le plus que tous les holocaustes et tous les sacrifices. Jésus, voyant qu'ils avaient répondu avec intelligence, lui dit, tu n'es pas loin du royaume de Dieu, et personne n'osa plus de lui proposer des questions. Amen. Amen. Awa tomoni nkolo molakisi moko ya mibeko aye kotuna sikoyo Yesu. Amina makambo nyonso oyo na mibeko oyo nyonso toyebi ya Moïse biso bayuda po toyebi yango nyonso toyebi
mais mobeko nini oyo eleki na mibeko nyonso. Alléluia. Peut-être ya satandaki te Yesu akodoba koboma te yango muteleke na mutu ya. Amen. Peut-être ya zalaki ko satandre na eloko wana te na mibeko wana oyo eleki mibeko nyonso kolula te. Alléluia. Mais Yesu atali ye alobi oui. Na makambo oyo nyonso na mibeko oyo nyonso Moïse akomaka oyo utaka epai na Nzambe. Abi eloko eleki ya mutula abi eza moleko. Alléluia. Alobi ete eloko ya liboso lingana na Nzambe na motema na yo mobimba na makanisi na yo na force na yo lingana na Nzambe wana. Alléluia. Amen. Parce que soki yo lingi Nzambe mutu oyo alingi Nzambe est-ce que akoki kokende kofukama na Nzambe mosusu? Jamais. Akosala mote. Parce que azala bolingo na Nzambe wana ayebi makambo Nzambe wana asala na vi na ye ayebi makambo nini oyo Nzambe asala na kati na mokili oyo. Po lokola Bible elobete akoki kozala na Nzambe mosusu te siko lokola nalingi Nzambe ndenge nini nakende kosatache na banzambe mosusu. Ndenge tomonaki na fois passé te bato bakomisi ngombe lokola Nzambe. Ngombe atelemi liboso bato bazokende kolala liboso ya ngombe ngombe atiaka bango makolo. Nzoka mutu ayebi Nzambe akozala ngo jamais. Parce que ayebi Nzambe. Po alingi Nzambe azana bolingo abete linga Nzambe na motema na yo mobimba. Mutu alingi Nzambe na motema na mobimba akofuka mena Nzambe mosusu te. Abilinga Nzambe na motema na yo mobimba na makanisi na yo nyonso. Pe ya mibale linga moninga na yo ndenge milingaka. Loba amen. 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 Abete na mibeko wana nyonso. Eloko eki kwa englobe ya ezali amour. Na lingi Nzambe kasi moninga na ngaza pembeni na ngana lingi ete. Hallelujah. Eloko nini zo lakisake na za vraiment nazo kotambola selo mibeko ya Nzambe. Na lingi kosambela memo ninga na ngai na lingi ete. Na lingi kosambela metata na mama na ngai na lingi bangote. Yabo Yesu ki ko claircir bangote na mibeko wana nyonso eloko eleki ya monde za amour. Il faut tout lakisa na bolingo biso na biso. Linga moninga na yo ndenge yo moko unilinga. Nana kokolinga kosala nzoto na imabe. Mutu te. Est-ce que mutu kolinga ni sala mabe? Non. Bongo soki na lingi kosala nzoto na mabe te. Pourquoi na kosala moninga na mabe? Soki na lingi kosala nzoto na mabe te. Pourquoi na keno kobebisa foyer ya moninga? Soki na lingi kosala nzoto na mabe te. Pona nini na sala ba parents na mabe? Ponga moko na lingi na misala mabete. Abi ndenge yo zo linga nzoto na yo, ndenge po kolinga moninga na yo. Yango wana ezo lakisa le 10 commandements nyonso. Abete bolingo esengeli evanda katikati na biso. Tolinga na biso na biso. Bolingo ekotinda ete tokanisa kameme Nzambe. Hallelujah. Kende nezali mukolo ya Nzambe, lokola na lingi Nzambe, na telemi na kena ndeko ya Nzambe. Amen. Soki na lingi Nzambe, na koyebete lelo eza mukolo ya Nzambe. Lokola na lingi Nzambe na ngana motema mobimba, na ke kokumisa Nzambe. Hallelujah. Loba amen. Loba amen. Leta Nzambe maboko makasi. Nzambe pamba te. Hallelujah. Avec beaucoup de respect devant mon Dieu. Comment na yesa komba kosaka na ngote? Parce que na zamba bolingo pepa inaye. Na lingi Nzambe na motema nanga. Non na kokosaka na komba Nzambe. Mais bato boni bazosaka na komba Nzambe. Et comment na kopamba? Soki to lingi Nzambe na motema na biso, to kopesa Nzambe na biso respect. To kopesa ye beaucoup de valeur. Parce qu'azali est Dieu. Azamwana na mutote. Po biso to sakana na ye. Yango Yesu alobi ete na nyonso wana esengeli bolingo evana katikati na biso. Yango ne moto ko sala ete tozala vraiment bana ya Nzambe ya solo.
soki tolingi makambo na nyonso ekokisama il faut tovanda katikati na amour amour oyo ya solo soki olandi na se papa na molakisi ya mibeko alobi nini ntango nkolo alobi linga nkolo nzambe na yo na motema na yo mobimba na bomoi na mobimba na mayele na yo nyonso mpe miboko ya mibale linga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko mobeko mosusu eleki te na oyo mibale bongo molakisi ya mibeko alobi boye alobi na nkolo boye ezali boye motema oyo olobi ezali ya solo nzambe azali se moko mosusu azali te kozikisela nzambe banyama mpe kopesa ye mabonza ezali malamu kasi oyo olobi ezali malamu koleka amen Alléluia. abiye tokozikisela nzambe mabonza ko ata napesi na ngai yango combien naye kopesa makambo napesi me soki bolingo eza nango te Hallelujah. Amen. Kuna na sina yinaki awo nazo ko chamaka. Hallelujah. Abiete oyo leki ezali amour. Abi ko sikisi na nzambe mabonzi. Ko pesa nzambe banyama. Ezaka ngo malamu, ezaka bete. Na pesi na ngai. Me ni bonza wana nzamba amoni yango te. Parce que azomona te quelque part sina yinaki. Quelque part na sina bomaki. Quelque part na sina lulaki. Bako likabo na ngai kozala na valeur ni. Abili posona ke nokobongisa nani. Amen. Soki na bongisi na tie bolingo nzambe na likolo ya moni. Tango nazo kopesa bikabo. Bible lobete bikabo wana sikoyo bana koganga. Amen. Koganga. Parce que c'est bikabo moko santage. Ya kwa lobete liboso bolingo. Amour. Makabote nini te. Liboso bolingo lika moninga na yo. Na ko continuer lisusu pona ko kinoko sukisa. Tosengeli kolinga nzambe koleka. Tosengeli kolinga nzambe koleka na motema moko na mayele nyonso. Na makasi nyonso. Mpe kolinga baninga na biso. Bon nde tomilingaka. Yesu amoni te eyano na ye ezalaki ya malonga alobi na ye. Yo ozali mosika te mpona kokoma na bokonzi ya nzambe. Amen. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Alléluia. Soki makambo oyo tososala tokokisi yango toza mosika te bokonzi ya nzambe. Hallelujah. Parce que Bible eza koloba ete soki bolingo eza te na bokonzi ya likolo tobosana. Alléluia. Tokoki kotondisa église oyo bato batondi mais sans amour tobosana. Soki bolingo eza nango tata tomoni batondi aodemi tobakisa ndako mpe epusanina mais sans amour Bible elobi zero na bokonzi ya nzambe zero kombo na biso zero na buku na bomoi zero. Hallelujah. Wana bazotanga bakombo eza te bako mais église ezalaki ya kotonda habite bato na balinga na kiti. Amen. Batosaki mibeko na ngai te. Oyo ezalaki important mpo na ngai liboso balingana balinga mpe nzambe. Boza ye na ndako ya nzambe mpe balingi nzambe te. Haleluya. Ngo alobi ete nyonso wana soki tosali yango te na bokonzi ya nzambe. Amen. Tika nkolo apa. Zanga za ukuru mingi tulichokuyoka na kitoko uyepese biso asei na biso ulingo na Mungu. Amen. Sana Mungu tuzalile kupamba. Zanga kufisa biso tukubota kama